Congo Gold TV, à la vitesse de la vie. Merci beaucoup, amis internautes. L'honneur est pour moi de vous présenter cette très belle émission Carrefour des Étoiles. Carrefour des Étoiles, aujourd'hui, nous allons recevoir pour vous un artiste bourré de talent, un ancien, un Mbiaka et aujourd'hui devenu le président, l'autorité morale de l'ASBL Artiste à danger, le vieux Chaka Congo. Pourquoi on a préféré recevoir Chaka Congo? C'est parce que nous sommes là à limiter. Nayebi te nabenga yango eza tribunal, toza na tribunal, toza na parquet, toza na parquet na cadre ya arrestation ya artiste et comédien Liteya Kanda, pasteur Liteya Kanda. Vous le savez bien que azalaki parmi ba surprise ya Fally Ipupa na podium na concert oyo elekaki dimanche na Fikin. Mais na concert wana, on avait vu Liteya Kanda matibi, asali ba démonstration na ye, mais à un certain moment tomoni sécurité ya Likondi Protège batomboli ye, bakitisi ye, mwa ba désordre esalama ye na podium, bakitisi ye na se. Après kokitisa ye, l'artiste, lokola bilamba na ye, bateni na ye ya scène epasukaki, il s'est permis ya kosala émission. Moi personnellement, j'ai suivi par chez mon confrère Martin Engi ya Elengi ya Congo. Clin d'œil à toi, mon ami Tracy Mbelenga, et aussi mes sincères condoléances à toi, Glody Diasuka. Vraiment, sois forte, eza liwa eyaka. Après wana, toyoki bakangi Liteya Kanda depuis hier. On s'est posé des questions: arrestation ya Liteya Kanda euti wapi? Toyaki awa na parquet. Selon le rumeur, selon le propos recueilli, toyoki ke il a été arrêté, auteur ya plainte wana eza le PDG Bouboul Iyondela, oyo azali concepteur mpe initiateur ya Likondi Protège, oyo ezali compagnie to mpe société ya sécurité. C'est pourquoi on a surpris le vieux Chaka Congo lokola mesana, humilié, insulté, traité de tous les mots, mais ntango apasi ya baartiste, Chaka Congo ayaka. Et voici lelo aye kolanda Liteya Kanda, azosepumone, akota na kati, abima libanda, aluka bamoya, abenga na batelefone pour que Liteya Kanda azala libéré. Sans plus tarder, sans pourtant mancher le mot, j'ai fait déjà clin d'œil na bandeko nango toza na bango. Je vois Yves Pan Mika, je vois Kokodema et les autres. Chaka Congo, topesi yo mbote. Mbote, papa. Boni santé? Bon, on est là, si tomesana, tomesana ya soki otunaka su te, tomesana na biso. Sikoyo namoni oza na po na oyo ya artiste à danger. L'artiste est à danger. Mais oui, but na biso principal ezali kodéfendre tous les cas malheureux. Exemple, leki na nga Liteya Kanda aza na kati awa, bakangaki ye banda lobi lobi, faya na pokwa, mais embouteillage makasi na mbula, alors epermettre ya koma te. Mais avant tout, nasala nyonso tout, vraiment lelo nakosala tout. Ezali na mai yango mpe ezolekisanga, limisa moke. Voilà, alors Nzambe asunga biso. Nauti kokota deja na kati esika dossier ezali, mais moto yango, magistrat osambisa moto moko boye, après na kozonga. Alors, c'est quoi le problème? Souvent yo mo oyebi ke biso baartiste toliaka bamatanga, mais so bayokaka Liteya Kanda akufaki, nde etondi. Mpo batraitaka o te, balobaka mambo bacomédien, yo kokota te, mais tomoni bango te. Ta papa, tika, tala junior, biloko wana bana baye lelo bayebi biso te. Biso ntango tokolaka, même ah, junior a comédien ebe kotomboka mabe, ezali kona injure. Moni bacomédien basala effort, ba ce sont des artistes. Babengaka na français, il faut avoir le bagage intellectuel. Quand on dit artiste en danger, il y a des artistes Kokodioko, comédien amemaki akende ozwa Yves Pani wana te. Ntango ozwa Kokodioko, otilaki ngabwa kuna, tomemaki moni comédien kuna, papa na biso nani, tosala makasi, toluka biso, toluka tosala so campagne kapa murumba. Banani balinga aide ye? Baningani bacomédien babetaka te, bakosala na bagagi, babetisa, bakotisaka me wapi yango? Non, on dirait que biso olingaka bibembe kaka kaka bibembe nde moto batelemi, mais soki yaki morgue awa, yaya ongomona mbangu mbangu bango awa. Mais eza likambo ya bien te. Mais en tout cas, na remercier leki na nga déjà, esobi ayaki awa. Hein, vraiment faut tout se mobiliser parce que quand ekoya Liteya Kanda, ekoyi na kati ya babengaka champ de bataille, vraiment que tosola mingi vraiment lelo. Yo outi na parquet kuna, Chaka Congo, problème yango eza nini? Parce que il y a tant de rumeurs, tant de bilobela ya kisaso ezolobama. Bamisu baloba Fally moto akangisi ye, bamisu baloba Bubu Yondela, bamisu baloba Edi Badiata. Yo outi na kati kuna, bayebisi yo nini? Bon, en tout cas, ozonga mpe levi fo nazonga fa dossier ezali, azosambisa bato, il faut nazonga susu mpo nazwa vraie version. Mais selo biso olobaka barumeur te, mais eza moi ngai ayebisaki mokolo na émission, nayebisako nini? Chaka Congo akomane bien permis, finga na yo. Chaka Congo moyibi, ndoki, alata salon te, etengama, chemise nzuluka, finga na yo, c'est permis. Banda nakoma na système, nakomi calme. Bon, quand tu es responsable, il faut savoir assumer ki responsabilité na yo, parce que même kofinga eza, c'est condamnable. Parce que Liteya Kanda, il faut pas comprendre, même Liteya Kanda nani, je crois, c'est qui, nani, Anse Luzolo, je crois, Anse Luzolo, je crois, série moko ya bengani, soki yaki babase moko ya bamutakala boye, abenge Chaka Kongo pepe sopane bakome anse loba na les comédiens bana façon kolobela, même akoloba na ye mbo mpo ezalaki nango na kati ya émission, c'est sa façon de parler. Mais ntango mosusu papa Bubu Liyondela, ntango mosusu asepe nango te. Mbo de toute façon, papa Bubu Liyondela azali grand culturel. En tout cas, vraiment, on va essayer d'être en contact avec lui, faut comprendre que à comprendre que bon, yaka nango, on va essayer de kodiminuer mwa makambo yango. Toko tozali na parquet, tokobundaka, tozali awa. Mais Liteya Kanda réclame ke bateni na ye wana bakati ye bateni awa baza koaccuser nde. Toyokaki maître Doli à travers micro ya Super Promo, toyokaki maître Doli alobaki ke baza koaccuser ya diffamation. Mais une personne a diffamé Liteya Kanda, koloba te ke soki natanga ekombo na bango, c'est parce que bango nde batombola ye nga, bakati nga bateni. Omoni, tozosenga na bandeko biso basalaka sécurité, bamimonaka bakóma bapolicier. Personnellement, moi nazalaka victime na matanga ya papa Lutumba, nazalaka victime. Babetaki yo? Nazalaka victime, bamenacer ngai. Mais bakamwa, tozangi na Palais du Peuple, ntango tozwa corps ya papa Lutumba na nini, na aéroport. Mais jour J na Palais du Peuple, bazokamwa, namata na papa, papa ke mwana matete oyo apesi mbote na devant le chef d'État. Bamimonaka ke bakoma bapolicier, bakoma. Non, il faut même soki ezalaki ordre moni Liteya Kanda azali déjà, aza na kombo déjà, même soki likambo na malembe. Mais façon moi j'ai vu des images, je n'ai pas aimé ça. Bapesa baartiste valeur un so omoni mingi bamaître basécurité ebele bakengelaka baartiste, ozompanda bapesa baartiste valeur. Eza kitoko te ke bazwa Liteya Kanda neti mwa mpuku moko, babwaka ye ndenge babwaki. En tout cas, c'est humiliant. Moni sikoyo, il fallait Liteya Kanda azwa avance, azwa avance, aya funda, aporter plainte. Mais ye azonga na kati ya comédie. Bon, de toute façon, on est là, on va se battre, c'est ça. Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons toujours avec cette émission. Nous sommes là avec l'artiste à danger, Chaka Congo, l'initiateur et le concepteur de cette ASBL. J'ai fait encore clin d'œil à tous mes vrais vrais. Là, je vois mon vieux Adrisha Motomètre Beba Zibeba et aussi sans pourtant oublier celle que j'appelle la femme sage qui bâtit sa maison, Georgette Mafuta de London. Big up à toi, Bobette Imboyo. Je vois Brad Bumba, clin d'œil à toi. Évêque Mukuna, big up aussi à toi. Nous poursuivons avec Chaka Congo. Chaka Congo, quelles sont des relations oyo oza nango na Liteya Kanda? Parce que je vois chaque fois Liteya Kanda kosola boye, oza wana, asa mouvement boye, oza wana. Relation ni boza nango vraiment na ye? Liteya Kanda azali parmi baartiste oyo bapengaka respect. Dernièrement akutaki tournée na ye na Dubai, na nayamba ye, c'est moi. Bapesaka respect. Même ntango ayaki, soki omoni biloko alati ya Liteya Kanda. Bajani Verchat banda na Kanda, Liteya Kanda, Liteya Kanda moto ayelanga biloko, ozo comprendre? Alors sikoyo moto ya ndenge wana otika jamais, ozo comprendre? Mais Liteya Kanda aza moto ya ASBL OLK. Oyo eza ONG oyo ezalaka chapeauté par mama Olive Lembe. Est ce que bosali mpe appel te na OLK? Parce que batia tout un département ya justice mpona bato ba, la voix des sans voix. Bosali appel te na OLK pour ke baya na secours wana, mpo baya na département justice? Junior, jalelo nga salembe, bajalelo oyo ozopandra, bajalelo nga nalembi yango. Ngai nakumisa bato, banda nakumisa bato, nga namona bayidaka ngo ngai kutu te. Na Lita Chamala sunga yo. Non, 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 na Alita Chamala te. Lita Chamala sunga yo. Yo nga nayebisa yo, mama Olive, mama Olive, ntango ndeko biso Gimar mpe asonami azalaki nani na na hôpital. Na hôpital, mama aida biso, aide biso, mais aide nga te. Ozomprendre, aide Gimario. Auti mpe kotika biloko. Si tozokende te, tobaka vérité, parce que moniki tia lelongo mpe esa eleki trop. Neti biso bayebi carrément, nga benga bayebi mama Olive, bayebi nga moto mama Olive, parce que mama Olive asa en danger, elle a beaucoup contribué. Bande bande asa en danger, c'est mama Olive. Mais mama Olive ana problème moko boye, bato ya pembeni na ye bakomisi neti ekomi bien privé de bango. Nga alobaka, nga alobaka, nalobaka, nalobaka, bayebi mama Olive aide banda banda asa en danger. Mama Olive nous a aidé beaucoup, mais bien privé nde namona baappel ya mama Olive ezalaka, c'est comme si ye moko aporta choix na ye pa bato ti. En tout cas, yaya, nayebisa yo, ezala mama Denise akomisa bango ekomi bakoba bato moko boye. Non, ta mosala nasalaka, azala vie ya boye te lelo. Ya boye, c'est parce que baotraite oyo kolinga kosala bureau te, bureau notambola nanga bien nano. Qui va m'aider? Qui va m'aider? Bakonzi te, bakonzi bakoaider ngai? Ngai naza mbongo wapi? Merci beaucoup, nous sommes toujours là avec Chaka Congo. Chaka Congo, tomoni yo opanzi-panzi bapapier lokasa mpona makambo ya Karibu Variété. Eza di ya nini? Karibu esali su nini? Bon, omoni, Messi, biso ntango tobandaka misiki yango, tobima na RTNC, TV yaka moko. Ntango bino bobandaka wana, obina na kwanga epali tabembo. Voilà, TV ezalaka moko, tozofuta mbongo te mpo toleka télévision. Nde bacomprendre bavérité, bave Lukezu, bave Manda, nyonso tofuta mbongo te. Mais ntango bavie na yo, okoencourage vie nde. Mais oyo ya sikoyo lelo, la RTNC ezali chaîne ya l'État, il faut esala promotion ya culture, ebimisa mpe banouveau vedette. Mais sikoyo bana Wenge ebima, okesinisa ebima. Bina fila bimi. Petit wana bina file, je nalobela petit bina file. Petit yobi succès, nalobela yobi succès vraiment, petit na ngai. Asali nini lisusu? Natindi bamessage oyo avec tous les artistes, parce que mingi oyo baza bazali concerné, ezali bango oyo baza koya, oyo bazosouffrir pour la promotion. Karibu Variété va oleka, ce ne sont pas des choses à marcher kobomba, il faut payer. Tolobi, tokomi mokanda pa chef d'État. Chef de l'État atindi bureau na ye ya liboso mpe ya son âme, komi na biso na moto biso nani oyo ya lox wana, komi ya nani, conseiller nani, non, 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 oyo akufa nani, conseiller nani, aki balox boye, aki conseiller chef d'État, ayakati na RTNC, ayakati na Karibu Variété. Mais mpe à son âme, papa DG na biso, papa Kabila, toyaka na réunion, balakaka biso, barépondre biso kaka te. Yango tokomi su chef de l'État. Nga chef de l'État, année oyo eza année bapesi oyo ozali président Union africaine pour la culture, mais culture na mboka, rien qui marche. Chef de l'État, Papa Wemba, 24 avril, date oyo balobaki ke badéclarer yango Journée africaine de musique mpona Papa Wemba, tisiko esalami te. Limisa mokala mela mama ya. Mais vechaka baosala yango mpona bamusicien combien? Soki badéclarer ya Papa Wemba, koto mpe bato ya Lwambo bakoloba, koto mpe bato ya Lutumba. Non. Kabasele Jeff. 54 bakoloba. 54 ministre ya culture africain oyo badécidaki yango, journée ezala mpona Papa Wemba. Moto ya chance tozalaka biso, mais ti sikoyo badéclarer yango te. Lokola président de République aya président Union africaine, tokomaki non, chef d'État aide biso adéclarer yango mpo ezala, parce que un chef de l'État te, il faut ekende na parlement. Non, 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 c'est pas ça. Parlement te, eza Union africaine. Sikoyo aza président Union africaine, c'est Président na biso ya République, ezalaki chance na biso adéclarer yango ke à partir ya lelo ezali honneur mpona Papa Wemba. Mais sikoyo basud africain balingi bapesa yango mpa ya mpona Miriam Makeba, ba Camerounais bapropose nani, Manu Dibango. Ozo comprendre chef d'état, mais makambo ya karibu te. Nabengi na panzi panzi ba batrack wana, mais na apelaki epa Wera na bamisio nyonso, basepeli, parce que soki tolengeli baleki ya lelo te, neti babina file bakosouffrir, parce qu'il n'y a pas de soubassement. Au moment où je vous parle, tona papa Kabati aza na Ngaliema, ozompane vendredi, samedi oyo na rena mesrie nani, papa na biso prophète Dodo Kamba. Na butu wana, il fallait payer 517 000 francs congolais. Tokomaki bazoba ntango nabengi mbala moko, nabeke na mpe azalaki, nazwi 517 000 francs congolais na futi. Mais jour nga na kozala te. Non, il faut tozalaka na organisation, caisse ezalaka, tozalaka na caisse te. Ata association ezalaka na caisse te, ezala oyo biso alleluya, ezala oyo biso baboke te. Nga ezanga wapi? Ezali ya même. Oyebi caissière nani? Bobet. Bobet caissière, tuna ye. Merci beaucoup, Veshaka. Je crois que wana ezalaki kaka mwa bémol tolingai tosala par rapport à émission, mais nous sommes vocalisés par rapport à makambo ya lite ya kanda. Veshaka, je crois que après awa ozonga esu na kati badémarche déjà nini osali? Nazongaka likambo ya bacomédien. Kadiombo akufi, l'État congolais abimisi 38 500 $ mpo na bakunda, contribution ya gouvernement congolais. Nake na famille, nayebisi na information. Jour elandi, bacomédien bakei epai ya famille, bacomédien babombanga, bafinga ye nani, ese asala misaki te, eza azokosa bino bwalia mbongo. Bafamille mpe bakoti na jeu wana. Ebembe bakundaka te, bakundi mbongo ke na 38 000 dollars en annulation. Nayebisi mama: "Mama, monika Diombo aza grand artiste, ata mwasi moko esalama mpona panza matanga." Mama Jacques des Arts, mama Kati, asali so baengagement mosusu, mwa enveloppe moko conséquent. Nake na famille ya papa Kadiombo na mwasi Kadiombo, tosoli na bango à remettre famille ya Kadiombo. Qu'est-ce qui s'est passé? Abi balekeli biso comment 38 000 $ emoni te, bayela biso bambongo mike boye. Likambo ekendeka na parquet te, eke parquet. Ti lelo na parquet. Yaya, vraiment, c'est très triste. Babengisi comptable, comptable: "Non, biso ozalaka na partenaire na biso aza en danger." Akendeki na famille, bafamille ba ils n'ont pas fait de démarche tosalaka, mais oyo ezali contribution ya culture, art. Ozomona, alors ndeko na ngai, eza orgueil te. Na oyo nani, komo nani, tata wana monene, Shiki Mukadi, Shiki Mukadi, jour wana ngai na ntango nayaki na foire, nalesaki biso na Yandi Mosi. Il a vu Yandi Mosi, omona ntango mosusu natambwisaka ye, ntango mosusu ngai monakende otambola ata Yandi Mosi kokosoki kosomba biloko. Mais est ce que pourquoi baninga te bayi otala Yandi Mosi? Mais lelo, lelo tolaka ya nini, ya lite ya kanda, il faut mona batondi awa. Mais na remercier quand même que nous namoni déjà bayebisi ke iso bazalaki awa. C'est ça vraiment ke nazozonga na kati, même ozali deuxième partie nde kosola na seka déjà ezali. En tout cas, na kosenga ke tozala ensemble, surtout na cadre ya révolution culturelle. Révolution culturelle, en tout cas, tolingi vraiment mbala oyo lokola mikanda so ezwami ke eza dossier judiciaire. Tolobi déjà na papa Bubulu Yondela, au nom de tous ces Congolais, alimbisa biso, alimbisa ye. En tout cas, on est là mpona tozwa suka yango likambo ezali. Merci beaucoup, amis internautes. Ça commence bien et ça finit bien. C'était là l'artiste à danger Chaka Congo et votre humble serviteur Junior Moewa. Bengi Blaise Boula Mbango. Hein? Oui. Bina fila bengi Blaise Boula Mbango. Est-ce que vous avez un conflit na bina filé ou comment? Non, papa. Nga papa. Batrek na tindi pona yoti. Papa, nasanga papa na pona ngai. Mais soit yambi ote peut-être azo. Non, bana moko bakomi orgueilleux, bana wana. Papa, bato ya roi de la forêt, bamukulu, bamopa, bayambaka biso batelefone kama peti wana. Ah, boniko azosala biso pampamba, ozobunda mpo na bango awa na ye awa. Qu'est-ce que je vais gagner après? Ça va. Merci beaucoup. C'était là votre humble serviteur Junior Moewa Bouloma Latinique de plusieurs couleurs. Merci à tous mes confrères et consoeurs au Assistenga. Merci aussi à toi, mon vieux Adrisha Motomètre Beba Zibeba. Là, je vois la femme sage qui bâtit sa maison, Georgette Mafuta. Georgette Mafuta. Et big up à toi, Cynthia la star, la mignonne. Pourquoi pas aussi demander à notre vieux, à notre papa Bouboul Iondela, aux grands Renault, tu es mécène. Soki olandanga et ça la bien à la prochaine. Et ça la malisusu te parce que les artistes baza ba patrimoine ya mboka. Bino ozokangisaka bato kaka bino kati. Biso toza bajournaliste, baquestion ezala ya biso, réponse eza ya yo. Vraiment, papa Bubul, oza baartiste baza bapatrimoine na mboka. Vraiment, lite ya kanda aza mwana. Soki oyoki biso, tya na se, tya na se, esala bien. Je demande aussi l'implication de l'artiste Fally Ipupa, os'impliquer parce que ezalaki na concert na yo. Oza grand, oza aigle. Monique Kombo, réputation basalaka nango blague te. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie.